Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Mokili mawate, mokili mawate bandeko, mokili kobanga, mokili mutu pasi, mokili pasi surtout bandeko. Mokili oyo bandeko, batu bakomi na mote mama be na niveau moko pas possible. Er mosusu to mitunaka, est-ce que batu openza, bakendaka église, basambelaka, est-ce que bayoka kapeli lo banzambe to batanga kape ba Bible, parce que qui mouté ma mabe à niveau oyo to ya degré oyo et komi ya pasi makasi. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Triste nouvelle, triste réalité, la famille Kandenge Bozomona, pasteur Nabiso. Pasteur Moko Yamunene na Kombo ya pasteur Patrick. Bandeko Makambo Eza ya pasi penza makatsi. Avant to kota na mwa Makambo, lisolo Nabiso ya lelo Kandenge Zalaka. En tout cas, na lingi nanou na sensibiliser batu nyon soto. Si c'est la toute première fois, ya kokota na chaîne Nabiso. Chaîne moko kitoko, chaîne ya ba toli ya makasi, chaîne moko ya ba nanzambe. Et pourquoi pas chaîne ya ba information oyo ezalaka nango. Exact makasi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez et que ça la biso oyo peza to lobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko nanga kandenge zalaka, grand merci surtout na bandeko nyonso oyo balandaka Étoiline Inès TV. Grand merci na batu o nyonso bazwaka penza ta na bango pona kotia ba commentaire. Grand merci na batu o nyonso bazwaka ta na bango mobimba po na ko partager ba video na biso. Grand merci surtout na mutu na biso ya tongo makasi, Madame Kiyong depuis Turquie. Grand merci surtout na Yemoko Linda Bukulu depuis quelque part. Et grand merci pe na ndeko na biso moko na kombo ya David Kandenge Zalaka. David dit Divi. Wana penza de kombo na ye. En tout cas, grand merci pour na ba commentaire na yo, Kandenge Zalaka, ba conseil na yo et pourquoi pas ba remarque na bino. Que Dieu vous bénisse abondamment. Wana tope si ba mbote na biso na ye moko pasi kalonji depuis Lubumbashi. Muswahili moko ya tongo makasi. Et na pesi ba mbote pe na Cécile Tumba depuis quelque part. Cécile Tumba ozoyo kanate ozomo nanate oza wapi toza na posa na yo kaka ndenge ezalaka. Grand merci surtout na ndeko na biso moko na kombo ya Nadine Lupen. Mutu na biso ya ba remarque ya kitoko, ya ba compliment pe ya kitoko makasi. Ezalaka bongo la famille, makambo eza nde kote oyo. Nini ezoleka? Makambo nini ezoleka bandeko makambo somo. Avant toko taka ndenge zalaka, nga na pesa nanga conseil na système a bien. Ba émission ezalaka bien ozolanda émission oza nayo à l'aise oza nayo posé ozolanda penza émission oza ya kovanda ba émission mosusu ezalaka bien te oza ya kotelema to ozotambola na nzela okoyoka ngo bien soki ozo ya kovanda to ozozonga na musala oza na mutuka ovandi nayo penza soki oza nayo na ndako en tout cas soki osala mwa likambo tika na likambo wana. Zwa mwa kiti, vanda na yo na système moko ya bien, tia mwa eloko akomela. Ezalaka bien ozo landa emission ozo melaka.
ou sinon okolala okolekana nayo na pongi côté mosusu ozoliaka côté mosusu ozomelaka côté mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour Etoiline Inès TV na système kaka ya bien makasi eloba ta ye moko Linda Bukulu alobi kaka na système wana ya tokose donc ezaka bongo bandeko triste nouvelle triste réalité kandinga na bando loba na ibandeli obomona aza pasteur ya pays na biso pasteur moko ya munene abandaki musala nzambe depuis kala ezateke abandaki musala nzambe ka lelo boyeboye te azaki abandaki penza musala nzambe depuis kala dona ki jeunesse na yonso ami pesaki epa ya nzambe kandenge zalaka ba realite ya vie abalaki na ye obomo na pembeni na ye aza mwasi na ye oyo abalaki abala ki penza bimisa ki mbongo na ye nyonso kandenge zalaka oke kobala mwasi ya libala boyeboye makamu nyonso ekepe bien babalani na bango sikoyo eye kosala ke bakendaki na bango États-Unis aza pe papa asi ya bota bake États-Unis na États-Unis wana akontinua ki kaka na musala nzambe abandai kaka ko travailler pona nzambe bien ke azaki na musala mosusu oyo ifale kandenge boyebi papa nyonso il faut azala toujours responsable ata soki oza pasteur ata soki oza au service de Dieu donc il faut oyé bakake no na tongo il faut pena bimaka na kinduluka pona mwasi nanga pe pona bana nanga papa Patrick pe abandaki ko sala bongo et ko sala que après un temps abandaki lisusu koyoka bien te santé komi kotungisa ye santé komaki kotungisa ye mingi makasi tango ye kikwaye kokende hôpital na okende hôpital na ye wana nde bayaki koyebisa ye keno azobela azobela na maladi nini ya cancer yango abande kobela bandeko sikoyo na kobela wana abelaki eye kosala ke ifale ba traitement ifale ba mbongo ebele ebima ba mbongo penzo balobaka ba mbongo ebele ebima eko sala ke ba mbongo nyonso ba bandaki ko garde ye na mwasi na ye na ndaku ba mbongo nyonso esilaki tango ba eko traité ba bimisaki penza mayi ebele na kolon na ye kutu mabiba milangi ya mayi wana moyen toti yango na ba chaîne na biso ezalaki te parce que YouTube alinga komona biloko ya bongo te yango moyen toti ape video to ba photo ezate bandeko kandenge zalaka papa ya batu ba bundi na santé ba docteur ya nini ya Amérique ba lobby bino moko boyebi déjà mindele bo bango ba pesaka déjà temps ya muntu keno na tambo yokukufa otikali soki na 2 mois otikali soki na 1 mois ye pe ba pesaki ye ba mois moko yango ba pesaki pa ba docteur tango ye komona bongo alobi te il faut na zonga Kongo naza musala nzambi na Kongo kuna batu ebele basambelaka bakoki kosunganga pe na ba prière bandeko c'est ainsi que ayaki ko lancer message kandenge mutu nyonso alansaka nini entourage na ye bandeko ba edaki ye basungaki ye mais mbongo esungaki te ezalaki nango ebele te nde ayaki ko lancer na ba réseaux sociaux ke batu ba se souvenir na ye batu basunga ye a expliquer makam nyonso ndenge zo tambola makam nyonso ka ndenge ba docteur balobaki alobi ke non azui mutu oyo akoki ko traiter nga na Congo sikoyo azaka na posa batu basunga ye bandeko donc message wana ka papa Patrick tango abimisaki yango na ba réseaux sociaux ezaki kutu na ba TikTok bandeko ezalaki nde somo il y a de ces personnes oyo je ne sais pas bazalaka na mitema to bazalaka na mitema te donc batu ebele bakomi ko finga ce pasteur batu kutu mosusu bakomi na niveau ko finga tina nzambe bandeko je ne sais pas communauté na biso soki muto aye ko senga lisungi wana asali masumu to ndenge nini soki muto azangi cela veut dire que asali masumu to ndenge nini bandeko
ebele ya batulelo bakomi ko juger ye comment est-ce que yo pasteur Mobimba okende ko souffrir na maladie wana yo pasteur Mobimba bandeko tango maladie eyaka na vie ya mutu est-ce que yebisaka mutu ke non nazo ya na vie na yo elobaka te tango penza maladie eyaka na nzoto ya mutu elobaka nango te ezalaka bongo et puis tango liwa pe eyaka ata batu oyo penza bazalaka ata soki aza na, na prière te nzambe alobelaka na ye monaka azotambola boye nzambe azoyebisa ye makambo boye boye mais tango liwa eyaka mutu moko te ayebaka te ke non lelo mutu oyo akokufa to ye moko prophète to prophétesse akoyeba te nzambe akoyebisa ye te ezalaka bongo il y a tant de prophètes to ba pasteur ya minene lelo ba oyo babando tambola na nzambe mais bakufa. Sikoyo pourquoi avec ces pasteurs yeso ki lelo aye ko bela boye batu bakomi ko jije ye batu bakomi ko lobela ye mabe batu bakomi ko loba soki ndenge nini ke non il fallait pas ye pourquoi comment est-ce que ye pasteur ye azanani azaka mutuneti babiso nyonso azaka mutuneti babiso nyonso communauté na biso tozala na bolingo bomoni na ka oyo ndeko na biso pasteur na biso lelo akomi nango eza te ke eza maladie moko ye moko akendaki koluka te eza ka maladie neti ba maladie mosusu oyo yaka kokota na nzoto ya moto maladie oyo eza te ke maladie peut-être ka moto akendaki kosala kindumba nde azwi yango te eza ka maladie moko eyaka kaka eyaka penza ye nango kaka eyaka. Il y a de ces personnes oh peut-être ba découvrir yango na ebandeli nzambe ayeko sunga ba yeko traiter bango. Il y a aussi d'autres personnes ba yeko découvrir yango déjà et si et sopani na nzoto moyen ba traiter ezate wane kozalaka mawa nzambe. Mais soki mutu ayeko senga lisungi soki monike nga na ko ede na ngate koloba na yo te toko ya kofinga te na minute oyo na santé oyo za nango lelo normalement communauté na biso il fallait normalement tout la muka to komi ata ko sambela pona ye to komi ata ko hein ko gêné ko se sensibiliser quand ndenge zalaka ke no to sunga to sala boyeta la kaka zande ko na biso donc e kende ka bongo mais lelo communauté na biso to ko mona batu mosusu ba komi kofinga batu mosusu bakomi kochola batu mosusu bakomi ko poster ye pas possible ko minimiser ye ko critiquer ye aza mutu aza na makila aza pe na mai bien que aza musala nzamba aza pasteur c'est tout à fait normal ye pe aza mutu eza te que non parce que aza pasteur cela veut dire que akomi nzambe te ebele ya batu yango ba osala ba erreur ebele na vie. Au moins, na batu mosusu ba komi ko considérer ba pasteur neti ba nzambe. Pasteur aza na epe mutu lokola yo. Pasteur aza mutu lokola yo bandeko. Soki maladie ya bongo ekoti na vie na ye. Eza te ke biso to ya to bando chola ke peut-être nzambe wana bando sal ko sambela za ki nzambe ya solo te. Te bandeko. Te. Mutu na mutu to mona biso nyonso. Comment le pasteur Alain Moloto akufaki? Ba empoisonnaki combien de fois? Combien de fois, bien qu'il y a bando sambe la bando sambe la mais asuka, c'était le temps de Dieu. Zambe azalaka na ndenge na ye moko ya kozwaka batu. Yango na lobaka chaque jour. Il y a d'autres personnes. Ola mkana ye ka boye na tongo makamnyonso zabia bo sololi bo seki bo sali makamnyonso. Alobi ke na ke msala. Ko kende ka msala peut-être accident na nzela. Akufi. Batu mosusu, butu bo zane bien. Bo sololi bo planifier pe na journée alobi ke lobi to sala bo to sala bo muto ake na mbeto kolala bola mkabo ina tongo azati azali susute bo mema ina hôpital azali susute asi akenda na ye don muto na muto azala kana ndenge na ye muto na muto zambe aponela ye nzela na ye alors to zala awa te pona ko juger baninga mosusu te na moment oyo ya pasteur oto mona bandeko eza moment oyo il fallait normalement tozala wana tomoni ba message a bongo ozana numéro ya téléphone okomi ata ko encourager ye olobi papa oza mwana nzambe oyebi parole a nzambe makam nyonso oyo eyaka na nzela ya biso bana nzambe yebake volonté ya nzambe za
Donc ba mo parole moko ya ko encourager moto. Pas ba parole moko ya ko ya ko chola bato. Pourquoi? Parce que vous avez besoin de visibilité sur les réseaux sociaux, parce que vous en avez besoin ya ko sala mbongo na ba réseaux sociaux ya yango. Donc bozo lobaka makamu nyonso tu suis faut insulter les gens. Boza ta kuna te boko ya na bino bo fingi boz lobi kandenge za la kabali loba. Vous savez que non, à la fin du mois j'aurai quelque chose. Bandeko, mbongo wana bozo liya, eza mbongo ya masumu. Bole lisa papa oyo, na suka video na ye presque ya suka bandeko, na otiko landango, en tout cas, nalelaki mingi makasi komona fason papa azo loba. Vous voyez même sa santé, eza bien ata mukete. Papa wana, aza papa, il faut normalement na minute oyo azala ta kutu na ba réseaux sociaux te azala te ke muto kuloba mingi te parce que otala ta na souffle pe moi pe makandenge zalaka eza nango bien te sikoyo bokomi kolobisa papa kaboyi bokomi ko salela ye ba live na ba TikTok po na ko finga bandeko botika biloko abongo bo mona bino moko ba photo na ye santé na ye ndenge zalaki. Lelo oye komi, eza volonté ya Nzambe. Eza volonté na yete. Ye moto akenda ye koluka malade oyo te. Akenda oluka ngote. Bande kofo eloko foto ye baka. Akenda ye koluka ngote. Yango na pesa katoli chaque jour. Chers parents. Na bengi bino chers parents trois fois. Bo zwa kapenza ton ya kwe dikaka bana na bino. Soki lelo bo rate edikasyo ya bana na bino, bo ye bakyo tango bako kola, bako zala bana moko mabe pour la société. Bako zala bana moko bako bando bandi sa ebele ya batu. Alors bandeko nanga na osenga bino na kombo wa Nzambe. Na osenga bino na kombo wa Nzambe, cher parent. Bo pesaka edikasyo ya makasi, ya kitoko surtout po na bana na bino. Bangonde avenir ya biso. Bangonde avenir ya lobby. Éducation ya kitoko. Parce que soki o edika mwana na yo ke ba finga ka batute. Ata tango okola. Jamais akoki koya en public boye akoma ko finga batu. Ata soki eza na ba éducation mosusu azwa ke pa ya baninga. Mais ako si rappeler na éducation oyo ba parents ba pesa ki ye ke non. Ba parents nanga balaki sanga ko finga te. Il y a de ces parents aujourd'hui qui se permettent d'insulter les gens en public. Tant que bino bo finga kabato en public, bana na bino pe bazo muna. Éducation nini bo pesa bana. Éducation nini bandeko bo pesa bana. Chers parents toye bande nini ya ko edikaka bana na biso. Et puis de bandeko. Bandeko nanga mbongo. Bongo si la kate. Na lobakango chaque jour. Mbongo mtu lukaka mbongo eza mtu. Luka mbongo na yo na dekre ya bien. Ko luka mbongo teke oya ko finga batu, oya ko chola batu, oya ko minimize batu, oya ko kritike batu te. Luka mbongo na yo penza na ndenge ya bien Nzambe pe akupambula yo. Surtout basale ya Nzambe. La Bible nous dit de ne pas. Surtout. To sakana basale ya Nzambe te. Ne touchez pas à mes wans. Wana eza parole ya Nzambe, ezo lo ba bongo. Musala Nzambe oya bengami pasteur. Eza la teke oyeba ki pase na yeto oyebi makambwa ya mabe azo sala. Wana etali yote etali ye moko na Nzambe. Bible ezo lo ba ne touchez pas à mes wans. Yango Bible ezo yebi sabiso. Siko biso to zala wana pona ko jije ba sala Nzambe te. Soki musala Nzambe lelo akweyi. Etali ye moko na Nzambe. Appel ya ye na Nzambe. Oyebi yango te. Alliance ya ye na Nzambe. Oyebi yango te. Oyebi te. Ndenge nini ba solo laka. Ye na Nzambe na ye. Parce que ne toza boye. Il y a de ces personnes. Bakota ka penza. Bakoti penza. Bakomi ko solo la na Nzambe. Bakoti penza. Siko toye bakate. Alors koko takate makambo ya batu mosusu te bandeko. Koko takate, soki omoni ke mutu openza, ndenge komi boye.
pourquoi ko yana ba réseaux sociaux oya ko loba biloba loba ko pourquoi ko yana ba réseaux sociaux oya pona ko finga bande ko to tika biloko bongo. Je vous prie vraiment, je vous en supplie. Toti kabilo kwa bongo, chère connaissance. Toti ka vraiment, chère compatriote. Tozala vraiment na bolingo. Bolingo na biso yaba kongole eke wapi. Bolingo penza o bolingo. Bolingo bate ya kabiso na ba église chaque jour eke wapi bandeko. Et o sala pasi, e sala kinga pasi kolanda ma finga papa azui. O moni babile o mosusu hein, ezala kata bien soki motu azala ki nae bien bando bela te. O bela nae te boye kaka kandenge ezala ka ba réseaux sociaux o mona ka batu bazui soki photo ya nani ba mami yango miniature ba komi koloba biloba loba. Mais motu nae azala nae bien. E linga ki ezala ta bien to linga ki to ya na biso koloba te. Mais o tala ndenge papa na biso pasteur na biso aza batu mosusu bazo ya na ba réseaux pona ko finga ye bozo sungate bandeko na nga bozo sungate ezalaka bongo te ata mukete papa fongola ki compte na ye ya TikTok na minute oyo alobiki akangi yango parce que ezalaki soki akomi na ligne azo sala ba brandenge sala ka ko senga ligne wana batu babandaki kufinga nde kufinga yango azaki obligé kokangango bande konanga botika makambo wana eza bien te bande konanga mais na minute oyo papa na biso azali susu na États-Unis te papa na biso pasteur na biso Patrick aza na Congo na biso na Kine pour le moment bazo traité ye na hôpital ya mama yemu de place aza pona batu o nyonso ba kolinga peut-être abake no rendre ye visite batu nyonso ba kolinga vraiment ba kutana na ye en tout cas na hôpital ya mama yemu de place aza wana na sengi na bandeko na biso nyonso o basambelaka na sengi na bino bandeko kandenge zalaka na mwa système ya bien système ya tokos surtout en tout cas bo se rappela kapé na pasteur musale ya nzambe bo tiaka yepe na mababa prière to yebike ba docteur basalaka musala na bango mais nzambe na biso azalaka oyo azalaka likolo ya ba docteur nyonso ba prière pe na bino ekusunga soki yo moko lobi ke non ka oyo na kota na prière soki ya 3 jours soki ya 4 jours en tout cas nzambe ya lola akosera pele pe na yo ezalaka bongo nzambe ya lola pe akosera pele na yo akosera pele pe na vie ya mobali na yo ya bana na yo akosera pele pe na future na yo parce que ozui penza tan ya kosambela pona musala nzambe soki pe olobi ke non na okoka ko jenete ataka ba prière to sambelaka olingi okende musala to na journo za na ndako lobi ana kota na na forma prière ambango otie pe na ba prière avant pe olala otie pe na ba prière bandeko ekosunga kaka prière nyonso tu yango na sengi vraiment na batu onyonso basambilaka ezalaka bongo bino moko boyebi chaîne na biso ezalaka chaîne ya bana nzambe awa to finga kana biso te boyebi deja hein to finga kana biso te to finga cannabis sauté donc awa ezalaka conseil ezalaka analyse ezalaka pe information yango penza oyo to fongola chaîne na biso biso penza ma finga le kana yo na système kaka ya bien talaka ba émission na biso ezana ba papa o balandaka ngo ba mama balandaka yo e balandaka ngo plutôt il y a aussi même de famille omona papa na mama na bana ba vandi kuna ba olanda émission na biso imaginez ceux qui ma famille zo landa biso et que biso toye awa na mafinga eko sungate yango biso toyaka kapo na ba analyse toyaka kapo na ba information pe na ba toli na système moko kaka ya bien makasi bande konanga na minute oyo kandenge zalaka mutunyo soto oyo zolanda Etoiline Inès TV en tout cas comme la biso kana ba commentaire poyi nini ozolandela biso comme la biso ka ke nonga na za na Paris ngana za suki na Afrique du Sud ngana za suki na Kine ngana za suki na Congo Brazza ngana za suki na Italie na za suki na Turquie na za suki na Hollande donc place nyonso obolanda ka biso en tout cas bo komela biso na ba commentaire tolingaka mingi mingi to yiba
to yeba penza ba boné na biso mingi mingi ba uta wapi et ça la ka moi bien et ça la ka kitoko makasi bandeko na sepeli mingi makasi bino moko bomoni boyebi en tout cas bilo kwa kitoko et ou melaka na ngote donc ezala kaka papa esili nango donc tokomi na biso na suka ya moi partage na biso bandeko bosale la biso partage na système kaka ya tokos makasi potie la biso ba commentaire botia pe ba j'aime na biso en tout cas Etoiline Ines TV a ko sepela pas possible. Cher Boutou, cher abonné et cher connaissance, bye bye et à la